Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonné, fan sur Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a appelé Elengi à Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, il y a boss des boss, il y a danger. Donc, on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Kombo ya Karine Mokonzi moto akopekisa ngona internet sauf ye moko Karine Mokonzi moto akopekisa baloba kombo ya Karine Mokonzi na internet te yeba ayebi makambo yo azoloba te to ayebi vraiment valeur ya kombo ya Karine Mokonzi te ou bien ayebi eloko yo babengi succès te ndenge ezalaka moto yo akopekisa bakoma kombo ya Karine Mokonzi to basalela ba émission yeba ayebi makambo oyo azoloba te to ayebi valeur ya kombo ya Karine Mokonzi te to ayebi valeur ya kokoma kombo ya Karine Mokonzi te na bémission mbote ba papa ba mama andeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Sainte Anoirie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabo. Alors, bandeko na ngai, Karine Mokonzi asali direct. Alobi malamu ye batuni ye na Christian oyo aza fan na ye amemaki na voiture ti Bruxelles. Alors, alobi na ye omonaka ndenge nini ndenge kombono balobelaka yo na makambo osali na oyo sali. En bref, Karine Mokonzi alobi na kala ebanda kosala pe moi passe. Mais sikoyo esalaka lisusu eloko te. Voire même alobi na famille na epe esalaka bango eloko te. Bolandi, donc Karine Mokonzi kombo na ye apekisi te elobama. En plus, Karine vit na ye nyonso, ça fait au moins 3 ans avant koloba. Kombo na ye balobelango na ndenga malamu to na ndenga mabe pa na ye ezakaka important kombo na ye eyokana kombo na ye ekombama elongine babamba pa na ye ekoki bongo. Il s'agit ayebi ke ça toujours na succès. Alors boyoki mokolo kombo nenga loba ba ne na ba ne mikolo na mikolo ba mwa na ba mwa tongo midi pokwa tina butu soki mokolo kombo aloba ndengwana a répété yango plus de 1000 fois. Bien sûr année ezalaka soki na 352 jours 54 ou bien 50 combien boluka. Mais soki aloba bongo yende ayebi valeur ya succès yango pe azali lelo toujours na likolo koleka bato bele na eloko etali succès na eloko etali level na eloko etali pouvoir. Mais sikoyo ndeko mwasi ndeko mobali yo ozokumisa Karine Mokonzi yo zali fanatique ya Karine Mokonzi yo osali site pona Karine Mokonzi yo okomi na bato pona basala émission na yo pona Karine Mokonzi ndenge nini koloba Karine Mokonzi apekisi bato na kombo na ye ndenge nini koloba ke Karine Mokonzi alingi susu te azokende kofunda bato. Mais Karine Mokonzi na monoko na ye ebimaki bongo te. Karine Mokonzi ti lelo ebimi bongo te. Tango bino bosali émission bolobi bongo mbala moko lobi nango Karine asali pe direct mais andimi ke
kombo na ye esalaka eloko moko te esalaka epasi te esalaka mpe famille na epasi te mais bino na pokwa bosali susu direct bokoki kochange maloba te au contraire bobakisi awa bomoni nga nakotaki na direct na bino bolobi mbala moko tala bamisusu bakomi kochange na bakombo bakomi kobanga bazolinga kutu kochange batie na bilongi mosusu mais basala nyonso bakokochange na baminiature ya kala bien sûr eza facile mpona kochange baminiature ya kala na kombo ya kare eloko moko te na youtube echangeamaka te loba bino bopandi internet sika to boyebi nano ordinateur kitoko te même moko asali 30 ans na États-Unis nayebi te soki 30 ans ya nini soki nakokata banzete na zamba alors bino ndenge boza wana fo koyeba bozali bato oyo biso tolingaka soki tokotaka mpe na site na bino mpo tolinga mpo toza monde moko mais soki bozoloba makambo mosusu botalaka bato ya kosible bon ngai bokoki kosible na bino nga bato mpe bozolobela nayebi ke nga naza mpenza parmi bango te soki nga bozotyanga parmi bango parce ke moko na bino nalobi misato te moko kaka alingaka ngai te alors oza mpe na droit olinga ngai te mais Karine Mokonzi aautoriza kombo na ye elobamaka partout mpo kombo na ye yango wana eza pouvoir kaka mabe mwa moke asala erreur mais eza normal na kati makambo fo erreur esalamaka erreur ezali humaine ndenge apesa Miriam Mokonzi kombo wana bon foti na ye mpe te Angelo Michael moto ayebisaki ye apesa orde eutaki na papa Mokonzi ye moko mais bino pourquoi bolingi kombo ya Karine Mokonzi elobama te ekomamaka te na ndenge ya mabe or ke ya pesa autorisation elobama na ndenge ya malamu na ndenge ya mabe na ndenge nyonso prouve ezala kaka kombo na ye babalula yango te ndenge nga na baloli mpe na tie Karine Mokonzi elongi ya sika bongo botala Karine Mokonzi elongi ya sika oyo na tie mboyo tala bote mwana pembe bio mokili yango en tout cas eza vraiment elengi bien sûr nakozongisa nanga Karine Mokonzi original na kombo original mais mikolo oyo tokomesana na Karine Mokonzi mosusu mboyo keren mokili yango en tout cas eza vraiment elengi mais ndeko mwasi soki penza na ndeko mobali soki boza penza mpona Karine Mokonzi en tout cas bosali erreur na makambo lobi pour le moment nakoki koloba teke boye mission parce que bouta banda kala na groupe moko na Miriam Mokonzi na ba groupe na bino ya WhatsApp obotanga bien sûr Miriam Mokonzi alobaki bino botikala kotindela Karine Mokonzi ata 100 € te ou bien $200 donc soki botinda te en tout cas côté vous ne savez suspect onga kutu na tindela bato sans koyeba kutu sans kozala na likambo mais na tindela bachroniqueur na bajournaliste bino sikoyo moto oyo bozalaki nsima na ye botinda ata sante wana eza problème alors problème wana ekoki kokomisa bino basuspect pourquoi nalobi bokoki kokoma basuspect parce que leader ya groupe na bino WhatsApp soki groupe nini soki groupe korokoro tsungu Miriam Mokonzi moto azalaki leader Karine Mokonzi ye moko azalaki na groupe te Miriam Mokonzi ye paloba Karine Mokonzi elle moko azako popola bino na kati ya groupe alors pourquoi pas ezalaki site ndenge bosali bongo bokokumisa pendant 6 mois mais na kati ya kokumisa bobando tia maloba moko oyo koki kodétruire to kodimine succès ya Karine Mokonzi soki nazoloba boye nazoloba te mpo naza contre bino mais fo koyeba okoki kolobela motu 1000 makambo ya bien bato bayoki baesepeli batie bakomatere mais soki olobi moko
bato basali yango en pratique moto wana akwei donc babengaka yango révolution. Donc ndenge bino bolobi kombo ya Karine Mokonzi bakomaka yango lisusu te batiaka lisusu foto ya Karine Mokonzi te eza décision ya Karine Mokonzi aza kokende kofunda na YouTube. Alors soki bato batie yango en pratique nga naza na ntina koloba te mais boraisonne botambusa matière gris na bino ya motu to matière vert ou bien matière blanc to noir, voire même soki matière eza te botambusa to bachokola oyo eza na mitu na bino bokoyeba bino moko baréponse. Surtout papa yasali 30 ans na wapi kuna bisika YouTube ezala, mama sali 20 ans na wenza 6 na 20 ans kote soki nini ayebi ndenge ezala. Alors bino mutu boko réfléchir, bino mutu boko raisonner soki bolobi malamu to mabe. Sikoyo bino mutu boko yeba soki eza nini soki komatisa Karine Mokonzi to ekokita o baide bozwaka même petit nanga Rachel liboma ya Karine Mokonzi akotikala ozwa yango te, voire même nga nalobaka makambo mosusu etushaka Karine Mokonzi mais petit nanga liboma ya Karine Mokonzi ye alingaka kaka ve na ye abengaka nga mpe atiaka bacommentaire. Alors ayebi valeur ya kombo ya Karine Mokonzi ndenge ezala, voire même na site na ye akoma bien liboma ya Karine Mokonzi et puis atia photo ya Karine Mokonzi la baronne Matako. Ozomona alati survêt abeta position kamata position badanse boza kobina lelo na komatanga na mokongo Karine Mokonzi sacré yango na photo. Alors photo yango yango wana eza na site ya liboma ya Karine Mokonzi. Alors bino avant bozwa décision mosusu soki bomoni likambo wana ezotrouve bino bobenga Rachel petit nanga liboma ya Karine Mokonzi. Mwana moke abetaka mbunda bamikolo mpe babina mais ye akobetela bino mbunda te, akobetela bino ndenge rando na polémique ekende. Bongo bino bobina bokoma boloba bosala mission. Alors kombo ya Karine Mokonzi bapekisa batika koloba yango Karine Mokonzi aolobi yango te. Bien sûr alobi ke esalaki so pasi te eza ya solo na yebi bokoloba ke non aza moto. Oui Karine Mokonzi aza moto aza na makila na mai na masuwa mais esalaki pasi ekoki kosala pasi neti oyo ya Tracy Mbelenge esalaki pasi mais elekaki na quelques minutes. Ya Juvenal Kibala esalaki mwa pasi elekaki na quelques minutes to na quelques heures. Ase amesana pasi ayokaka mais elekaka na quelques minutes. Famille na ye pasi bamesana mais elekaka na quelques semaines. Tango bamoni Karine Mokonzi azali toujours heureuse. Alors sikoyo soki Karine Mokonzi aza pe na likambo ebumelaka esalaki pasi bien sûr mais esalaki pasi te ndenge bino bozokanisa douleur, esalaki nde pasi moko babengaka dérangement donc ederangeaka ye neti ya Miriam Mokonzi ye na ye en tout cas makambo ya Miriam Mokonzi ti sikoyo esalaki mwa badérangement. Yango wana rando ya Karine Mokonzi na Miriam Mokonzi ekokontinue eza molai au pouvoir oyo Miriam Mokonzi aza na créé fabriqué par Karine Mokonzi. Bilamba Miriam Mokonzi mosusu azolata Karine Mokonzi asombaki yango na mbongo na Suisse mazolata azoleka nango na bémission. Imaginez moto alati kombo na yo oyo pesa ezolongwa te, alati elamba na yo oyo tika ezolongwa te, alati mukadi na yo oyo tika ezolongwa te. Tala vomi apesa ngo pa ya nganga mais soki alati yango eza neti alati yo. Tuna ba oyo balatanaka bilamba ndenge ezalaka
omona mobali oyo azalaki ye mbala moko alingi camarade na ye mpona kolatisa bilamba. Alors kuna nde Karine Mokonzi rando ya bamokonzi nde eza makasi eloba gel chaud ye soki aswani na Karine Mokonzi ekozala bitumba ya banzoko. Mais sikoyo bitumba oyo eza ya banzoko te ya bamokonzi. Alors bino soki bozali bafanatique ya Karine Mokonzi boyeba biso toza baspectateur. Alors nga lokola naza spectateur na bomba pe jamais banda kala moto nyonso ayebi banda grâce bisa bima nazala fan na ye première moto pe nazala fan na monde ya net eza grâce bisa tilelo na bomba ka yango te. Mais Karine Mokonzi aza na level aza na succès aza na beauté. Alors faut kolobela ye ndenge sengeli eza teke faut kolobela ye kaka osala mbongo osala bavive po bolobi même basiti nyonso kombo ya Karine po esala mbongo. Mais bozoyeba même pas na Congo na minute bozo na plus de 200 et quelques chaînes et puis plus de 50 chaînes esalaka baémission sans kombo ya Karine eza na bavive ebele. Bolobi lisusu Karine Mokonzi soki aleki elengi ya Congo kuna nde bavive. Bien sûr Karine Mokonzi ye moto asala bavive ebele oyo ematisa elengi ya Congo. Mais na poto ye basalaki video moko ematisaki elengi ya Congo. Mais elengi ya Congo ndenge eza wana ezali site moko sans Karine avec Karine bakosala kaka bavive. Pourquoi? Parce que bazali na 100 quelques mille abonnés. Baza na ba journaliste basalaka ba émission ya modèle na modèle. Bazali na loboko ya Tracy Mbelengi pona kosala ba image kitoko wana na logique des choses. Alors si ndenge wana bokoki kozela ekoya te pona kombo ya Karine. Bokoki pe kopekisa yango te eloba kombo ya Karine soki Karine Mokonzi ye moko apesi interdiction te. Soki Karine Mokonzi apesi interdiction wana d'accord. Mais bino bokoki koloba na sima ya Karine Mokonzi te boza même pas ba porte-parole ni ba porte sac ni ba porte perruque. Alors faut koyeba likambo bino bolobi ezali partia monene ekoki kotia Karine Mokonzi na difficulté. Tala Grâce Mbisi oyo nga nazala fan na ye mokolo na yoka Grâce Mbisi aloba na émission apekisi bato nyonso bapartage susu bavideo na ye te. En tout cas na simba motu na kota na voiture nasala 8 heures du temps sa kobete stop naza kotambulaka na basala trafic soki na kitika mpona kumela eloko nasomba eloko nalobaki Grâce Mbisi alobi eloko moko soki batiango na pratique ekoki même à sa Grâce Mbisi même à Kenneth Bene même à Longola lelo yo na ndimi de Grâce Mbisi abolinga te bato bapartage émission na ete. Alors bino boya kopekisa kombo ya Karine Mokonzi etange bolobaka makambo ebele ya kitoko na Karine Mokonzi ebele bosalaka mpona Karine Mokonzi sikoyo bosali grande erreur ya monene kabaka ta erreur. Mais bozoko kochange maloba te. Au contraire boni bomemango ti musika. Alors ava bomemango musika nga nalobi na bino po boyeba soki bokosala bosali soki bokosala te bosali te. Bien sûr nga na koregrete osoki Karine Mokonzi akiti po ye kaka moto azomatisa eloko nga na linga rando na polémique kombo na ye moto azocrée biloko wana. Donc yende moto asimi bendele ya Congo pona ezala likolo baleka biso te na ba Ivoire ba Camerounais na rando. Yende moto asimbi ba kombo ya ba musicien pe yende moto akosimba level ya moto nanga oyo nga na komisaka Grâce Mbisi azonga na position na ye po Grâce Mbisi na 10e mois akobanda makambo sabandaki azwaki déjà Jazz Kavulu ake kolesa ye. Alors Karine Mokonzi yende nazo konte na ye azala kaka ponga na yo kabu. Mais bino ba fanatique na ye pourquoi bolingi Karine Mokonzi kombo na ebunga. Bon, pas de souci pour Karine on a tché.
aza kitoko partout, aza pegel, aza pembe bio. Oyo azalaka soka meli mai na ndako na bango, aye na ndako mai kilokamba. Lokola eza na toilette na kati ya pisaka kaka na toilette ya kati ya mai kilokamba. En plus avandaka te atelemaka po tia makelele mai kilokamba amela soni yango wana mai kilokamba alongola na site. Alors Karine Mokonzo soki na tie photo na tiepe kombo na ye na ki portugais. Donc na ndenge ya ngola po normalement na tamba kala ka ya ka ezalaka te na ngola kaka ya bongo. Donc soko moni bakomi kiama bakotia kate soki ka bakotia ki na liboso yango wana Karine oyo akozala mikolo oyo avant tozongisa Karine original. Bino sikoyo bobalula makambo soki bobaloli makambo te elakisi bozali déjà parmi basuspect. Bokoki kobalula manduki neti Miriam Mokonzi kaka balolaki. Po Karine Mokonzi sikoyo azali équipe te mais azali na ba groupe bato bazo yeye moya contrôler bango ezate. Moye passer lelo ezate atalaka bino kaka. Mais bisope tozo zimele même na kati ya maneti tozo mona déjà bato mosusu tozo sala très bien mais toyebi ndenge boko makambo te. Boyebake na kati ya monde net esape na politique nango. Donc na sukisi awa o intina loba mingi tika bon na monde na lobi vraiment mingi. Mon kilango en tout cas eza vraiment goût. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss, ya ni ya danger. Donc ba ça dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.